Mbote na bino, bonjour à tous et à toutes. Nous venons par cette vidéo vous proposer l'une des mélodies des préfaces des dimanches du temps ordinaire en lingala. Nous allons chanter la préface numéro 1. Mokonzi azala na bino. Azala pe na yo. Totombola mitema epai ya Nzambe. Totomboli miango epai ya ye. Totondo Mokonzi Nzambe wa biso. Solo ebongi se bongo. Ya o totondo Nzambe. Ya o totondo Nzambe. Solo Mokonzi ebongi se bongo. Totondo yo botondi mikolo miso mpe bisika biso. Wana mosala mwa biso mpe libiki lya biso. Iyao. Iyao, totondo Nzambe. Yo Tata Mosantu, Nzambe wa bokasi bonso mpe wa lobiko, ebongi totondo yo mpo ya Kristo Mokonzi wa biso. Iyao. Iyao, totondo Nzambe. Na Pasika ya ye asali likamwa solo, tozalaki baombo baliwa mpe balisumu, abiangi biso tosangana na ye o bomoi bwa nkembo. Iyao. Iyao, totondo Nzambe. Asikoli biso, aponi biso, apesi biso kombo ya lokumu. Tozali ekolo esantu, ekolo ya banganga Nzambe. Iyao. Iyao, totondo Nzambe. Tokosakola o mokili mobimba misala minene osalaki, olongoli biso o molili, okotisi biso o mwinda mwa yo. Iyao. Iyao, totondo Nzambe. Yango wana elongo na banjelu mpe na basantu bonso, tokoyembela nkembo ya yo mpe tokoloba ntango iso. Yo Mosantu, yo Mosantu, yo Mosantu, Iyao. Iyao, totondo Nzambe.